Kinza. Moi c'est Mboutali Kasu. Mobali no tala li bumweton danien. Na 2021 bazwa su mibala ma bumine nete. Mibala ma bumine no la fe kome la rabiso na nda. Ozwa mobali moya maneke. Siko mobala na maneke. Ayo kome lo li bumine ne na katia nda. Iyo. Pona peso kanda. Nga linga opesa mtu kanda. Mwa na Amerika li bolo mama no metis kaen. Pola ya msuso na ti Amerika o komprende te. Li bolo mama no metis kaen. O komprende? Hein? Et bemba yaya na o ba viola kan Amerika. Moni yano ba viola kan Amerika. Ya no wana bembe bimisa ban kusu. Omoni bemba yaya na yo bimisa ban kusu na Amerika. Hein? Et bembe yaya no wana na ban kusu o ba matela yaya na yo. Lo lem kilo. Lo lem pina kilo yo. Na ero. Yo zolo bela filtre. Video yo sale lino Manuela. Et lambo la teke zable. Et lambe komi grindenge ni. Yo mo konon video zo sala. Talle bela filtre. Li bola mama na yo. Metis ma fouat. Fonzele yo. Yo. Nga Manuela ki toro tiye sir. Ke nga Manuela ki toro sona kipe mou. Tute nga la robango yo. Et loko loko a ngoulou. Ngoulou a zamba. Yo lba longo loka pembe. Po nga nana ba foto. Na mwindu na akito. Na pembe na kitoko. Me lelo na ye na nga robina. Po na bana Suisse. Na bine li bana Suisse. Me yo. Metis ma soko. Na atindyo. Na na koso. Na na koso. Na na koso. Mutu mobimba soko kangi suki ya maboko. Tala mbunzu. Walo kwa ba chinois o ba katara suki. Suko a batika li li banzi. Awa tala suki bandi. Awa na katikati ya mutu yo. Imbecil. Tu fino niyama. Bana ba koso. Oluka ba vi na kombo nanga. Yo ko karando nanga. Yo. Yo o ko karando nanga. O ko karando nanga te. Po o yo fini nga ba finga deja. Manela chaka choko nga mona chaka ebi sona chaka de achoko. Nga mo deja na chaka choko. Mutunya so ebi na chaka choko. Na zalaka chokola na koma pembe. Yese injure te. So na pako l'hydrokina nga na uti douche. Na ke kotele mana balkon. Oui po so la hydrokina mo sa soin. Soko zo pako la hidrokinon. Soko sili siko pako la mafuta. Fobi malibanda. Oko ya jame na sola hidrokinon. O mate li mobali na mbetu. Eza la rate. Yo choko amo chaka yandengi ni. Yo choko chaka yandengi ni. Po batu tu ozana bango na group. Ko kanisate ebele. Ebele wana na omo na bino lwa mama kelele. Na omo na bino lwa ba sangisi ba Josiane ebele sika moko. E sika bo za yo. Mwono ya merik. Na do mama kielele na mama kielele basangani bo sala na makelele na matoi do mto peza za te libola mama na yo libola mama no pene bembe ya yaya na akufa na cimetière po se koma kuir e bemba ban kusu ya yaya na yo mono ya Amerika e loko ba sale la talaka ba ivoirien moi ça ba ivoirien moi ça mbuta makasi mobala vanda sona Côte d'Ivoire yo vanda na Amerika mobala ke mobeta musique DJ na ba fête so ka zimwa sain roi ya pesio tout fino nyama. Yo, na kosi yo, Josiane, li pungu pungu. Manela! Josiane, yo, Josiane, yo mikolozo yo kanate, yo bake o lata, nga ba lata angate. Nga manela kitoko ba lata angate. Yo, Josiane, li kelele. Walo kwa mwana, mwana, mwana popi batere sili. Nana ako sabino, ko sangana, bo sangane bele, bo sangane nanan. Nasala nani fiko fiko fio, nebo za, ko banana magali, si na Chantal li letre. Don nga na ko sangi sabino na sali kino koli o basa ila nga na biloko batinde la nga ba perik. Na sangi si kino tu liboke. Yo mon Amerika. Boli mbisa nga eh. So ki na bandi life. Na bandi ka kofi nga ale. Bo bando be nga bote ya. Nga bo mona nga za pasteur. Nga za pasteur te. Tang ba finga nga bo finga nga. Tang bo finga nga. E ningi sa mokilite. Siko so manela bandi ka kofi nga muta bengi. Nga mwani muto bengi nga so bengi nga lisu na ufingo li bolo mama na yo. Na ufingo bela li bolo mama na yo. Yo. Metis masoko. Yo. Nana otindo. Nana bata mi kie derrière toi. Chimène avegle. Chimène. Yo. Chimène. Mwa sa urbain. Talaga na minute sa mouke na kose inspiration na bino tu. Na obeta bino loko la bale. Na obeta bino moko moko da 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 da. Chimène. Yo. Chimène avegle. Moi ça irbe ma kole lemba ma kate lemba irbe ma binde lemba yo chimène yo zozo oh 10,000 fois star yo chimène yaka le kana na vidéo chimène on sala rando na manela kitoko ni ya imbécile moi na ss chimène muta bela ra malade yeba na rate na ss na malade soko donc na yeba to bela ra malade ni yo chimène yo chimène oh ba benga bi poti moi ça la mkana bi poti bele na misu bino
bolingo intimile manuela manuela wapi manuela wapi nana kosa bino nana kosa bino bosangani na banani wa kosa bino signature signer compétition bo signer pétition pour la manuela na kata ki rando po muta opese na kata rando azate ki zengi amerique yo ki zengi amerique non tata na wana na nozalara no tete le teni ya mobali visibilité li ki élevé bosangani na banani oyela nga masola ba ex akala nga masola ba ex akale ko tarate nga ba intimidara nga te na ba audio nga na roza na mobali na zano lelo to kaboni to kabwani na kumi sara mobalo na zana ye nga ba yela nga masola ba ex te nga na beta masola ex te so na beta masola John Sambi po na zana ye mukolo na ko kabwana na ye na ko beta masola mobala sika na ko beta masola mobala kalate donc bo yela nga ba jete o manela kitoko yo bo intimidara na nene nga ba intimidara na mutute nga ba intimidara na mutute Gana na mututé l'internet na ko banga net Chantal il est très bourri qui soba Chantal oza bololé à moi si nanu na mona moi si aza bololé te ki zengi il est très le quoi yo Chantal azate yo ya na wana mukuse wana pesara so aza magali lo mama oza ta ilokolo moni ba bidon l'huile à 20 litres o ba chinois ba commandara na restaurant o siko na ba robe wana jaune la ta obima lo quoi hein obima lo quoi bidon l'huile ya 20 il y a 20 litres oh ba chinois va commander dans un restaurant siko yaya na wana mkuse magala lo kwa bidon l'huile ya 20 litres abunde li orando nanga siko yaya na zo bunda rando kuna na muningo kimi il est trop poni camarade yo mama il est très dimanche au sali life au préféré na okuto hein camarade na wana mususa uta kini ke yaya na oya mkuse yo mkuse eteni ya mwasi magalilo mama magalilo mama libola mama na yo pona molo kwa yo olingo sala lo kwa yo mto simbi internet ya magali ya maga mkuse tala kingo basinga basinga lo kwa mabinzi ya shaka kongo magalilo mama kingo basinga basinga lo kwa mabinzi ya shaka kongo eh papa shaka kongo yo magalilo mama tu es sûr Malena ki toka bangi biso pétition ma bola ba mama na bino na ba pétition bo sali siko yo Chantal le ko kote la yana o ya mukuse tellement magali ngo bino batani kuse lokola ma magali boza ba 1m10 ba taya ba otete la boleka na bolinga ba linga bino magali tika ko milingisa le ki no sopio ndenga na vandi bona o se ko magali modeli le ki no sopio a préféré muninga ke yo fami e foku Et pourquoi le roi bidon lui là-bas chinois n'y a mais 20 litres. Magali zoba moi si bololé. Yara so kote la Chantal na rando. Yo Magali. Yara kote li sous. Complexé. Ma DMB kabatu sikse boya bino. Yo Magali lo mama. Pour le fond la finga non Magali na Chantal. Pour le loko y Amérique. Ao kanisa le roi. To sangani na Yamaga. To sangani na Iletre. To sangani na Mama Bipoti. To sangani na Josiane. To sangani Gilete Mama Soko. To sangani na Mi José. Boza combien? Boza combien? Boza sir boko kamane na kitoko bino. Na kata ne la bino na rando boko kanga. Bino tout bozana. Boko kanga. Bino tuo boza wana pina bo asir. Yo metis mwa soko wa mama na yo. Mo eloko mwore zanga gaz. Mama na onso ki maminge na vandi kimia. A se kalma. Tu es sir toi. Ke mangela ki toko soka dasuki. Mama na koutu maminge na kokangate. Yo eloko mwa ya muki ya pampa mwa oko lobate. Lo lem kilo. O tondi sebe la snap. Nda kwe komi gri. Nda kune za la rable. Elambo la teke za yaki ble. Me elambe komi gri e komi mauve. Ye ba la couleur te. O la teke lamba couleur ni. Ta lebe la filtre yo tchaki yo. Metis masoko. Yo amwana pana. Yo amwana. Yo eloko to amwana. Kindumba osali na Amerik. Muta ozwa zato tula na Amerik. Yango kena ko linga mobala za la banye. Omoni libu mune ne za la banye. So yi banye leki na libu mwa muto eh. Mobali non butali kasu tala libumu lisoko mukelo wa bula fufu o ba mama ba serva malewa na Congo lisoko mobala metisi kaen tala mukie lo wa ba bula fufu ba mama malewa kini siko ye mobali no tala libumu eleki nanga obi pourquoi na bini libumu pamba pona la kiso metisi kaen mobali na yo a mema zemi ya 5 bana te menga na boti 5 fois bana 1 2 3 4 5 o moni libumu mama bana 5 Siko ya yo mobali mbutali kasu abota na butu tozo mona garçon américain azalaka na Londres garçon azana zemi
Si comme au bal ils n'ont butali casse yo métis kaien ma sokwa maman na yo. Pour garçon na ok na baby ça combo no. Au campagne était que na lobelo na parole te yo métis kaien. Butali casse au bal ils n'ont wana. Libou moi na zan la zemi a combien de mois. Au bal ils ont calaté fois bota bota na diable. A bota sata. Hein? Abota sata mobali libumu nene bongo bali libumu bongo e bongo ovandi na mwa singa ku moko mobala bongo bozai ba marié ça fait 15 ans de mariage libumu mobali e munene na ndako yo ke nako lokota copain copain lokoti e nde mibali ba budara biso mwa se abota libumu banduta nga peso na lingi mobali soki pe na sala John teto kaboni na John na lingi mobali na linga mobali lokwa mbutali kasute nga linga mibali ba lokwa mobala karo de mona ko mobali libumu pla. Ma boum pla, on s'en dit cerci. Et ça te le quoi, mon bala Josiane. Mon bala mundele, tala li boumounene. Josiane, Julien. Julien, mon bala zalara li boumounene. Te mon bala zalara mindele. Biso te ebi ke mindele bazara ma soko pla, li boumou pla. Ya yo ma bali Josiane. Ma soko ya mon bala Josiane. Et zo binaka, sele ba ma ba sele. Julien ba sele. Josiane, ma soko mon bala mende naka bo. Ede naka, saba simbango, ede na. Julien. Josiane, mon bali no za ma soko ta. Ma soko mai mai. Hein? Mon bali no ma soko mai mai. Mon bala Josiane ma soko elemba. Ma belle posu, ma belle kweya. Julien ma belle kweya. Métis ma fouati. Nga ba intimida angate. Nga na zwarande tan. Na onta la nga bi oli kelele li ni mwosusu. Nzoko ni na nga ya. Ton ngulu ni na ando mwono wa ngulu. Ko ngulu mwa zana potopodo oh, manela manela kiwa manela na kotiaba audio na kotiaba audio na bandai ko solo ya ya audio ni nyoko iko chela nga manela kitoko e kimisi nga internet audio ni yo metis kaino zaki mwana bitinda langa e salio pasi ndenga na boya collaborateur zai ba camarade te to bandaki ko collaborer na banel ka to benga na ba copine. Na chokopi ki kout nan prononcer kombo ya copine. Mais yo to banaki ko collaborer. Donc collaboration ni ko ba ketoza to ndoko zaiki ba collègue. Na kati ya rando. To zaiki na ba binemi en commun. To bando bunda rando ya binemi en commun. To zaiki ba camarade tin. Fais gaffe. Tango rando esili. Nana le kaki na kati ya télévision lo baké. Ba benga ngoni collaboration esili nga na bino. Mwana zonga na ndaku ne mutu na muta garder ba sonne. C'est Manuela ki toko non? Yo. Yo pena mouto zanga makambo zanga batu. Bakaboli yon a 900 personnes. Me ozo ko wako beta 2000 te. Me yon mouto kabola ranga na beta deka. Na si telephone. Siko yon mouko zo sala rando. Ozo sala life. Me oko ko beta deka te. Oko beta pa men desante. Ayo arrête. Imbecile motherfucker. You a motherfucker. Idiot. Stupid girl. What do you want to talk to me? What do you want to talk to me? You are nothing. Nonsense. You talking nonsense. Hey motherfucker, what you talking? You don't talk English. You don't speak English. What you speak English is Nigerian English. You don't speak very good English. If you speak English, talk very good English. So ngas ko sona mina kotelo na néerlandais. Na swana na ma, o mona exter o digres matama. Tala, na sangi sabino nyonso, o manela kitoko china rambo. Ba benga nga ya edi pambate. Ba benga nga rambo pambate. Babé nana ba combo nyonso ba titre tout na sali na oké de 6 ans internet. Na muta lalisa nga kawa zate na bana basi yo. Muto asangisa ka ba binemi. Bomonite ke bosala ki réunion, bosala ki union sacrée. Binemi tout bosangani, monite ke tang bino bosangani. Nga na tiki na nga rando, monite ke internet e lalaki. Internet e lali. Na simisi bino touche bo binemi bosangani. Po elenga rando ezaki so bokabwana ki o bazo swana. Soko bino bongo swana na nga na kimi. Bon moni ki internet e lali, bo ota la mate, obite na o meka Manuela kitoko yo. Manuela kitoko yo sa filtre. Manuela kitoko yo sa filtre. Nga ma pesa nga defite. Moni nge lo na kota ki. Po na moni mwen loko, moko lo kwa ngulu. Oya o loba makamo, bina nga Manuela, soko meki, o meki ko tia pidikasyon. Oko mona, nga ba lata, nga te Josiane li kielele. Yo Josiane. Josiane. Yo, li kielele, mwana popi, mwana bitenzi. Yo fo zonga na te, o zonga na ringi. Yo ko ki mate? Omote yo so bino ba misa na nga ba otanga kombo na nga te. Na omo na osanti biente. Po nga na zwa energi. Po kombo fwe tanga ma. Kombo na nga fwe tanga ma. Fwe tournaka. Fwe sirkilaka. Yo, Josiane. Mwana bitenzi. Omeke o sa le mission. Eh, bande ko nga na kwa yambe mvite. Na kwa yambe mvite. Eh, mama loba. Josiane. Omoni nenge na nina komiso normal. Na latisi yo bilamba. Na longo la kwa noko zayi mutakale. Omoni ma finga man la nenge latisi yo bilamba. Komo sa le mission. Na pesu yo lengon sa le mission. Yo, Josiane.
lisoko ya Urbain, lisoko ya mobali no komone na Julien, na mwana no Lucas, yo Josiane. Bolina debordele yo, Josiane. Bimisa no mwana no wana, ama soko mai mai. Yomoni mwana no utane na kishasa. Yo non Josiane, wa mwana makangu. Josiane, wa mwana makangu. Josiane, wa mwana makangu. Josiane, wa ebi tatana yote. Josiane, tatana zalara, mama na zalara Ndumba Victoire, na ville, na Congo na ville. Maman na lokota zemi na ville kuna place avando mata na talon. Josiane maman na tikela ki Ndumba. Omoni mwana bébé ozani na ndako. Mwana no bébé wana ye pa kozwa lokolo. Po maman na bino zaka bula na ville. Yo po zaka bula na Monique. Mwana no boteli Julien. Ye pa kozala kozwa héritage à famille ki bula. Mwana no mundelo na sala. Tala Josiane ko finga yo nzima te yo. Josiane mwana makangu. Oyebi tata na yo te. Josiane c'est normal oyebi tata te. Josiane tata no nani. L'acceptation mon comme sous tata Josiane, c'est mon père. Josiane, on l'acceptation photo tata Botayo. Moi na ma kangu. Yo roki ma mamela te. Bobi mi selinga lelo kwana. Amu nokolo kwa maminge nokolo kwa ngulu. Metis kayen limbi sangwa na façade abana bizengi. Metis. Metis kayen ma fwati bisoko. Wana longi ya bizengi. Wana ba bilongi mo bo e kokate mayele kokate o lekana. Yo. Muto mo bimisa. Josiane. Bimisa na mwana obuta mwani zemi tara mwani zemi obuta na matete tata yebani te mwana no wana afam batar wana hein mwana mwana makangu mwana yebi tata te yo mamo yebi tata te bimisa na tata na o Josiane bimisa tata ya mwana no bimisa la biso mwana na yo wana mobala liboso ya obez masoko mai mai bino okieba okieba na manela kitoko okieba yo metis bisoko a mama na omoni manela sa filtre omoni manela sa filtre Moni manela kitoko sans filtre yo. Ba defi ami kinzabana yo. Manela kitoko botu na Chantal. Chantal akoka osukole longi toto moni natirel le makwanza. Chantal makwanza. Chantal abongisa ndaku na 2021. Baninga babongisa ndaku kala. Ayo bongisa ndaku na kimukolo. Yo Chantal yo illettré. Ba mi kinza mo bosangani bo léger. Boaba na pananga bo sanga tane bo sanga petition Manuela bo pesi do mo blakisi ki bo pesi nga medaille moi sur finga batu mabelo kwa Manuela ki to kon internet ya zate bo doki bo sali ba petition petition zate Magali lo mama oza lo lemu tala kingo lo ma bindi nyama wa lo lemu kilo lo kwa metis kael oyebi ata ko lo bate Manuela ba boteli ebana Manuela police a convoqué ke li bola mama no Magali lo mama nyama imbécile mobala ke bala kuna na Congo ti so récupérer Jonao ba stress mosmo mo kuso le kana fo chéri mama ba nyal ta ba mikate ndoki Magali o chaka neza ka antenne ba ndoki na mutu comment yo mutu biso ba star lo ni mabelo kwa Magali bazala na internet yo star elo mabelo kwa yo bino na ba chimène bolota ki star wana musu chimène 10000 fois star aveugle Chimène, le bonheur est long, le roi, moi, sur la Bible. Yes, la ligne à mona, Chimène, avec l'aigle mona. Chimène, la mona, a bien été pourtant un message, il faut finamis. Ba kominini, anel ka kominini, force tranquille à kominini, vibration à kominini, yo. Yo, métis ka yo. Ah, na internet, yo, ebi, il est très mon cousin Chantal. Eh, yo. Nga manela ki torna oza, il est très métis ka yo, zaimo abitinda nga, yo, métis. Yo mto ba noke ne otale langa ba video ya iletra po na tuni yo petit nanga lobi ni. O alobi iletra lobi bo Emmanuela. Zwa boe, bwaka boe, pupula. Ta la lobe ki koto boe na boe. Metis ka yon na bitinda. Ta nga na on se makiye na yon metis tcha titre. Tumbamba la mango bia tcha na mir no bia koma titre. Oui, o la yon amsa la nga. Ba noko me la nga ti se normal. Manuela ki toko. Enga iletra na ba ero yo. Titre wana mouta la ta iletra na internet. Yo kwa Chantal la zate. La lazawa na zo komati. Bocha ba kombo. Bocha ba kombo. Chantal ako otanga tama gamba fanatik ba okoma. Force tranquille a komini. Chimene tata na onzo to solo. Boebi sa Chantal a tangat. Anel ka komini. Anel ka komini. Oui, mwana musala makasi. Sko boebi sa Chantal a meka otanga yo. Eh? Egle Manuela Kitoko. Rosalie Mambo. Eh, Manuela Kitoko yo. Yo ba noko komela nga po se normal fo tche la nga ba titre nga la on se makiye. Yo zo ke noko yo ke la nga ba audio. Nga la oye biso metis. Kate la nga ba parti o yo monike. A o lo ba koto boye. Kata ba parti bwa ke la nga. Oye mwa msala yo. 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 Manela ki toko wap. Manela. Mout mo bimba. Yo metis ka yon wa fouter le chèque ba fi o ba ebi. Don metis ka yon yo eh.
Linye na weza ba Chimen, linye na weza ba Josiane, linye na weza ba Ndumba wazara na Buraza Lamborghini. Yomoni bino, mutu abangi saka Manuela Zate, ponga na koteta bino na kangi bino na sali bino e botu. Na sali bino li tuma bino nyoso. Mutu abangi saka Manuela kito kwa Zate, na lingande na muna mutu, eh, mutu azo peze. Esther Rodriguez matame lembaro wa masoko ya elefant, eh. Esther, muta bien zate, muta bang sa manela zate, désolé, je suis désolé. Je suis désolé, vraiment, franchement, hein? Je suis désolé. Yoko la nan koloba. Yoko la metis kaen, kende ko zonan koura rando. Yo mutu mobimo bimo, obundaka ba rando. Audio, nazana ba audio na yo. Nana ba audio. Eh, manela, eh, soko meki, na kocha ba audio. Eh, bozela, eh, nanalobi, eh. Bozé na tchama ba audio boyo ka Manuela. Eh, maître Kingani, eh alembola ngania, aniemola ngalibolo. Boyo ki e o ba audio ka la boni boyo bundarati lelo. Manuela ki to kwa changer mobali. Yo ti lelo to solo la ka masola ba ex. Hein? Boyi la ngamo ba randwa sika. Bino to bumisaka ba randwa ba ex moko kala, ba ex moko se leka. Yo yana ba audio ya ex ta ngwana mais c'est normal. Lelo pe na koka bwana na John, soki na tindela ka babula, na tindela ba mingando, ba audio, tango na ofinga ba ona zana na John. Mais c'est normal. C'est normal, le passé c'est le passé. Tozo vivre na temps, toi na présent na minute, le passé kotika la le passé. Et ça n'a rien. Le passé c'est le passé. Soko nga na lingana tout na bino, hein? Na lingana tout na bino nan. Hein? Na lingana tout nan. Bo kanisaka, soki lelo, et simbi, to kabwani na John. Nga Manuela kitoko, na bandiko yako lela. Ah, John, Johnny, ah, John boinga, Johnny to kabwani, Johnny, ah. Na yebi ndenge, ba bonde la kamobali te. Na yebi nde ba lela ka bolingo te. Bolingo eza ke soki to za, oui, to marche ensemble. To kye il love eza kitoko. Soki to kabwani, ex a komi ya kala. E komi le mobala, komi le passé. Oh, bosa la rabon poigné. Bosa wele la mobali, bino ne mbo wele la mobali ti lelo. Po nga na ko wele la mobali te, nga na mobali to kuta na ndenge mobali nyos ba linga rabasi. Nga na ko wele la mobali te. So to kaboni na mobali na 12h juste, na 12h05. Na bali na nga da ro sola bolingo na mobali mususu, nga na fi internet. Nga na fi internet, na 12h juste to boye na 12h05. Na bali de a coaching a bolingo su na jo mususu na telephone. Po kisa bolingo e sala mate. Qui sa bolingo, zaka bolingo, ba remplace a bolingo na bolingo. So ki lele bo kanisike, mobali bo boto linga John, bo sali tuke John na kie, iboye ba ango, nga muto, omoni nga, naza mutete la, naza mwana mutete la, mama na nga za mutete la, papa na nga za mukongo, naza na comportement ba tete la, omoni nga, vre mutete la, po ocha mukongo na nga na seboye. Omoni nga atana bitumba. Muninga mwasi mutu moko te na internet akoyi ko cha mutu na nga mukongo na nga. Omoni mukongo ya Manuela Pembe. Mutu achango na sam na seboye. Azate. Baboto la kanga bana tour aliboso. E si bo mona nga na internet na yoko lela. Baboto linga bana. Si wona ko yako lela nde Johnny. To kabwani na John. Ale nga na bandiko yako lela John. Nga na moni e komi fendi mo. Non. Non. Bolongo la kanao na tete na bino soy bo kaboli nga na Johnny. Manuela fendi mo. Te. Eza fin du monde dit que tika la paix jamais causa la fin du monde. La vie continue. Quand ne balobaka okwei otelemi toleki. Bolo wana na mituna bino boza. Bo ça va? Allô? Toi na 2021. Et mabuka na daya. Mabuka na daya mama bana 5. John itanga lingaka nga na betemno na lisolo po e amo bo 6 nga. John itanga lingaka nga akutana na daya na zalaka na mibali. Na botaka, na balaka, John azwanga vierge. Akutanga déjà blessé de guerre à bolingo. Botchaka na matoi na bino, moni John wana, mukolo toko kabwana. Vie ko continue po akutanga na blessé de guerre. Moi so déjà divorcé, moi so avanda na ba relation, ça fait longtemps. Na avanda longtemps na ba relation. Donc na koyi ko kufa jamais po na bolingo. Mais na ko kumisa mobali na zana e parce que ye mutaza na temps. Bas betara li solo. Ya le passé te. Babé tara li solo ya noko ozana ye. Jamais nga na koyko ya na kumisi mobali na bino. Jamais. Na kumisa John na nga. So ke sala rabino passe. Lobi pe le lobo ko ozala. Bolongoli John. Na zui siko e mobala sika. Na koko maka ko kumisa mobala sika. Na ko zwa makambo na bano pesa John. Na zui ango na bambi ango likolo. Ya mobala sika.
na ba mbango na mbala sika na ebisi ba na mami papa na bino yeyo. Donc bano ba fanatique nanga bato bo soutenir nanga John akei bye bye John mobala sika ye kombo na yeso ki Antoine vi Antoine yeyo papa na bino sika to bano kumi sande vi Antoine ezala ka bongo bolongo na mutu manula ko craquer e na yebisi bino o liboma bozwa makutu bana na lelate nga muntu akomo na mai misu nanga zate lobanga moko na décider ndena lobaka ki na tikira na bité ah na sala ba parents nanga passe na lela loba wana e uti sko na motema nanga na décider mais muninga moi si l'internet bokanga ka banda lelo pona mungo mona lokwa ke bongo komisa lokwa point faible magali kuna mukuse John to le kabwe John to zonga bo photo kabona te ata to kabwani ya ya na kozala kaka ya edi na kotika la kaka Manuela kitoko na na yebi sabino nga na yebi na ngande balela bolingo te na yebi ne pa kele la bolingo te na zalaka na ex boy to kabwani tant to kabwani to umelite litoi na zaidi ana carne na osolo na angli na osolo na Angleterre na osolo na Paris na osolo na Suisse na osolo na bamboka nyos na osolo lati na Chine na osolo lati na Brazza on comprend. Eh, hey, etambola bongo tant que nana balité. Tant on a divorce ara, bo pesa ma boko mo pesa ma tu chance. Nga mona vandi na nga calme, bo tika nga la calme na zana ma mutu na nga vandi. Hein? Bo lo mona na ba biloko, na wala koto na pene kotite zéro. Yo ko lande ko loba. Bo lo mona na koto mona mobala batu. Bo lo ngole na, koto na ba ide bozana ngo po nga kutu. Na zaka na point faible te. Nga bakanga nga point faible te. Nga point faible ezala raté. Point faible ezate. Oh li solo, po li solo nga mona beta ango. Oh la beta ki li solo. Et tala ma makambu yoza, yoza akana ba audio. Ota ou tobando sona Manuela. Na registra ki Manuela. Azo loba. So kwa pako yi ma futa. Apro ake na balkon. Ah madame, toi. Et salimi. So si kona pako yi ma futa na wuti douche na soukoli. Mwa si a propre ba ye ba kaye. Hein? Tant aussi si ko sukolo ko matambala mo to pakoli Carola et to pakoli mafuta no o matina mbetu po ko tufe mo bali na mbetu na basola hydroquinone po ba hydroquinone to pakole geza gaz yo muto te ka produit o lakisi ko amwa si a salite ngulu mbwa mpese idiot muto pakola ka produit so ka uti douche akenda kambala moko na mbetu te akenda kambala moko ko zwa mu pepe ya libanda so la produit gaz a produit bima yo so mona so ba mama bana baso boza bo pakola ka produit so boza na mibali so zana na mobali te mafu yo mozo bunda mana solo no mais so ki ozana mobali na ndako o pakoli produit o uti douche il faut luka zwa ta mu pepe ya libanda so ko lala na papa sukola de a désert dita bien avant po sola produit e bima po muto la lini na mbeto za letoufete c'est normal yo siko bat ba moni banga bimisela nga yo toi bo bimisela nga nani po nga na luka katile yo muto bo bimisela nga nani wako sili sanga mama bane bele nani kombo le nani elle s'appelle ki aza nani po nena za na teti bino tu ba na Suisse ne bazaki so bazaki respect na ya karo. Au moins, il n'y a pas de Suisse. Soi, il y a des gens qui ont respect dans les carreaux. Tant que le problème est, il y a des mari qui ont été mariés. Mari qui ont été mariés. Il y a des gens qui ont été mariés. Il y a des gens qui ont été mariés. Parce qu'on a tala. Na lingi siko pope pona nga na zu kanda bete lingi pona na sangi sabino. Na tala nani opeza ya rando na nga yo. Na lobi ya mari ya kitoko. Elonge koli ye. Yo. Mama koko mari ya kitoko wana. Soki mari ya masoko. Mari ya elonge kibu indenge ni. Okumi lo kwa nkusu, okumi lo kwa mpose, opesa bilongi. Maria, elongi wane zasu biente. Pesa kabiso ata masoko, tomo na ata masoko nengo baluka. Ko balusa ka fasadi te, Maria elonge kei. Maria oza mkolo, mbiaka. Maria elonge kei, Maria. Ta, okumi lo mu. Boza kapti yon. Elongi ma be. Nga Manuela kitoko so che foto baby singa. Mutinyo so ebike Manuela lebel. Mama bana 5. Kitoko amwa si bayeba, una bota. Ou avant, azo bine, la bine, azo finga, azo ujana te. Na mama bana 5, na bota, c'est normal. Na koza la défaut, c'est normal. Na koza la moine nini, c'est normal. Na koza la moine douta. En douta, c'est pas injure, maman. Arrête. Na boti 5. Eh, bana 5, bazawa. Nga so tche photo na otenga misi nga, ma, c'est pas grave. C'est Manuela qui toque, je suis Manuela, non, tika la Manuela, l'obine, on pèse sa caméra. On pèse yenga défi. On l'obine yaka sans filtre. Yo!
na ko tia filtre son na lingi moi ça pembe le quoi nga yo ba ko yana ba ba rando alo kuta manela sa ka mwindu manela sa ka goudron a to tia sans filtre na za na couleur ni mboa fila da puta caral oyo le bipe na ba na linga na yo ko la ta portugais fila da puta hmm? Bata ba portugais so bozala fina fila da puta so ba fina na fingi o penza métis Métis ma foi, tu m'as encore na passé yo. Bino ba mama, yo métis kayeni yo. Koya ko lobela ka bomengo te richesse yo. Mama na muta ba kiss le roi mama mamingeni. Ba mama na bino ba simba kiss na bo jeunesse. Ba simba ba kiss na 15 ans. Nganga ebisaka bango 10 ans de pouvoir. Ba mama na bino ba yo kufa na ba age ba 35 ans. Ba mama ba linga kiss. Na préférer maman ateka mapa aboya kindumba. Pona vie ba mama na bino mama Josiane mama mamingeni mama Métis Kayen ba mama na bino ba simba ka kisi po ba kanga mibali na ba victoire na ba ville bazala ba mama mo de chance ba ningisi Congo à l'époque ba on ningisa ba Franco na ba Madilou nga mama na nga a préféré ne ko ateka ta mapa ale sa bana ne ki a simba kisi ko comprendre bino ba mama na bino ba kufa na ba même âge ba 35 ans yo mo témoigner ngoti ba mama ba kufa ka ba linga ka kisi ba mama ba ndoki yo kasi so ilo lolo bina nga mama na nga muteki mapa me nga moko nina beti la bino eske bino boye ba ki mama na nga teka mapa na vi wane za tango tozo kola mama na nga ya lelo ateka mapa te me toza ba na tokoli na mapa omoni commerce mapa mama na nga teka mapa oui nga yoka soni poali yo yoka commerce soni ma bino yo soufra mama na tango akufi na 35 ans mama na tango yoko kufa na ba age ya ba 35 ans yo metis kaen beta li sola ki ndumba o yo sala Beta ki solo tata mwa si place obana ko vanda asali so ba ki ndumba yo Métis Kayen yo beta li solo sida ozalaka nango mobalo abotisa na Amérique azalaka na sida beta li solo ti beta li solo sida beta li solo mobalo bimana mobala dadi camarade no bozalani na Amérique bokamisa ba photo obano sani ba life obimana mobali na ite obano ke ne kuno bengisa mobali na sela ko ba misalo lala mobali yo ndumba mongando Yo Métis Kayen, mwana nwana soli ya 16 ans. Asala ki ndumba za mou laso boula. Mou memi diamba. Yaza porter aba diamba kopera. Mwana 15 ans kopera yo. Métis Kayen e bemba maman no nyama. Na kosa ki yo, Josiane likelele. Josiane, yo fo zonga. Bo la tanga bino nyonso. Vien. Ba maman rando. Magali. Kata nan mwana batu wana utaki kin. Boya, Magali, koti sa susu. Baki sa susu 10 000 person na life. Magali mkuse. Libola maman na o Magali. Libola maman bota ale. Chantal. Libola papa a trésor. Libola na yotre ya mama bota. Libola lo koka. Bo bakisa manan. Bo yana ne bele. Bo yana rando. Bo sangana. Binemi. Vien. Bo sangana. Boza combien? Boza plus de 20. Bo ya. Bo sangana. Non yana posa na yeba. Nana okini sanga. So bo moni nga na o yate mikolo. Wana. Bozo ambo milama ya piyo. Manila so ka zo yate. Kom na zo suwa na 20 person. Na tiki bino yo sali mekredi. Wana sali lundi, wana sali mardi, mercredi, vendredi, bozuita na bino ngana yoko clôturer tango sou dimanche. Na pupuli bino nyo sou na sanctimino liboke. Na bosa ni nani. Pone na olo babole kake bele. Wana msou mama Kongo. Mama Kongo salita mwasi. Mama Kongo koma na, okomi na problem, okomi na indikap. Oko rasuko sala ba life, ba video te. Yo mama Kongo, yo salita mwasi ma bele sou la mutoki. Mama Kongo alias Nadia Ofera. Ndumba Paris. Basi mwa bole, kana basi mwa bilongi, mabeba ser mwa mikolo, bole ke la dati. Yo, obiso mto kange net, bo kange net na nina mabela solo. Magali, Magali mwa sa aji loko la binu, waba si mwa bo, fubo zade ya na mabala. Magali o zana 50 ans. Mama koko Magali o zana 50 ans. Magali o komine longi ya bato a rando makasi. Magali, omo na ke, bo bando vye na binu rando, eh? Ba mama kongo ma dia fwati, ba mama kombata ma fwati. Ba mama komba rando. Bo bandaro sepela na rando. Bandaro lota. Batanga ba kombo na bino na rando. Magali ma diembika. Bo lukaka rando na batu. Nandenge na bino. Bino musa na bino ka bo diembika ba rando ba ninga. So bo monika ake nemi na bino za na rando na mutu bo diembiki. Yo. Yo. Magali yo. So na wansa adresse na ba Chantal yongo. Ba iletre. Chantal iletre. Mo ban analfabet. Yo na le passe na future za ndenge mo. Foto fingo za iletre. En alphabet. Donc, faut la finga yo. Mm.
Sobo sangani kana idée que tola lisa Manuela. Tola lisa Manuela. Pétition, pétition, signé pétition. Mwa manana ki toko na bande na bangi pétition. Na bangi la pétition ngona bominani. Na bominani. Onga na bangi la pétition. Na bominani. Pétition ngana ko banga bino pétition ba bolo ba mama na bino. Na fi bino ba mama bolo ba mama bino. Ba mama pétition di mi fouati ba fouter. Ba zoba. Pétition magalé avandi. So romoni muto lo bate. O mona ka boza posa. Donc au moins on a comme le roi clé na bino à rendre bimba ma maman na bino niama bamboa magali fo matala kito yata mwa mula ipo oyebi ata ko lobate na zuita na otalo manuela bobenga manela kitoko partager ngata na kundulu pe magali lo mama na le kino oyoki motema passe ndenge le kino a côté lio to comme otanga kombo na nga normal benga nga Jean Robert benga nga boya balinga ko benga nga manela kitoko te yo ben nga manela kitoko nazo finga fi Afrique wana kitoko nazo finge partager nga libola mama na yo ma magali lo mama manela partager nga siko ozo benga ngo utiliser nga nga magali magali ata batu basili na mokili na préférer na zalata nga moko po et toute façon bo sexa nga bino nyoso ne bosangani nga tamo na bandaka pe rando na zongi kaka na jeunesse nga tamo na bandaka rando ya edina nga ebenga ma banda 5 ans passé toki ne 6 ans ya edi wana na benga ma pamba te parce que na zalaka toujours nga moko contre tout le monde même moko kanga te bino tout ova na nesi to bunda rando o ezalo kwa to obeta ka ba deuxième tour so di deuxième tour to kenda ki mita to zongi to circuler o ya zaraki na o ya ke to sali ba échange donc ne to za biso tout to bebana mutu na mutu ameka ko zonga na mutu kingani na mutu kingani na mutu kingani donc ya sike zate bo pe sa nga somo ata mukete na omo na mutu apianga somo ki misani internet azate mutu opese azate azate ya omo iso na mutu na rando na moni mutu azate na ke na ba conseil na ba conseil mo kasi sona pe sa conseil ni na yese bino conseil na pe sa ka experience nazo kabula na ba fanatique nanga nazo kabula na bana nanga experience na za nango nazo kabula na baninga po na za blessé de guerre na mona tout na vie na mona tout na vie na mona tout na vie suko na makam na kat na za donc na za na ba catégorie tout na za na koto ko bota bana na za koto ya ko vanda libala na za koto mibali ba sundola na bana na za donc na za na ba na yebite koto ba rando naza. Koto ya mouto ke o se senti ke batou tout contre yo. Naza. Si on pe sa ba conseil se le experience na nana an experience a tout. Na moni tout, na vivre tout. Soldat, marichal. O ren. O mo se na ye, o ren a rando. Manela ki toko ren a rando marichal. Mouto a kati rando, a kati ba yuma moutou. Chantal iletre. A komi go somba na ba mbeto, yo sa pibisa ba mbeto 100 euros. Marichal. Marichal, ou azo bongi sa Chantal indakou vite fait. Chantal a komi na kobele la bel dachou. A bel dachou. Bon. Tan ou chokopika ou boaka bel dachou. Bogos. Boss. Chantal, o finga e chokopik pou na bel dachou. Ou bi ke yo iletre ou zana jalousie ou ana mote mama be mama iletre. Siko yo dimanche ou bele la ka bel dachou. A ede. Bisonye so bele la bel dachou. To ou la ta bel dachou. A bel dachou. Abel Dachou, ya chokopi ki lina machida. Abel Dachou mwana mboka. Abel Dachou bisyon sozalia. Nga pe Manuela ki toko nena zana ana fondasyon nga bana mami. Abel Dachou tozo senga lisungi. Eh, Chantal mwobeta matolo la publiki mwobeta Abel Dachou. Oyoko wole la Abel Dachou. Likolo na mwaka po likolo lina sala ki te. Bisyon sto bano cha. Abel Dachou. Bisyon sto bana na yo. Bisyon sto lingaka yo. Nga pe na lingaka yo. Abel Dachou. Eh, ya RDC, va bien? Arad Moroboye, ya Bogos, Abel Dachou, pas trois jeunes. Eh, Chantal, yo robot la moutou moutou, ah te, lina mouta yaki na kombo Abel Dachou, yo diembi ki ango dimanche, ozo beta matolo, Abel Dachou, biso yon swana posa li sungi, na ana fondasyon ba na mami, oui, toke na ango bongo, eh, otiki ba chiki, yo sa misu makasi yo, yu ma Moroboye. Ndako esilite yo komo bele la. Nambo talaga niveau Chantal la komo bele la Abel Dachou. Ape sa ye mbongo pa bongisa. A bongisa ndako. Chantal la komo bele la Abel Dachou. Abel.
Abed, Abed Achou, eh, Sunganga, Lamina Tessilite, Abed Achou, nga pende naza ali sungi papa, na na fondation mounene, na na WhatsApp, nazo jere na bana, na fondation bana mami, nazo traîner bana ba yoko la go finga na internet, nga na osa l'association bana bazo yoko la go finga, nazo a traîner rando na kati internet, Abed Achou Sunganga. Bisou na sto belle la, pourquoi pas à mon amboka, complexe moro boyo, Chantal il est très taureau. Zoba, yo, metis ma foi ti li soko. Ko sanga na li sango bo sanga ni wana. Bon, au fait, nana posa lobi fobo bime, fobo bima. Bana nanga, na ina kwe sana oe ba o nyos bo linga nga. Plasi nyos bo finga nga, bo kende ko defendre nga na ba mira ba jaloute. Ba jalou tout moutou nyos ana posa ko finga. Bo patiente, bo ya ko finga na mir na nga mami na bino. Bana nanga, tan bozo kende ko defendre nga na mira ba jalou. Ba ozo a makambo. Moutou mon kote a kende ko kote la nga na mira ba jalou. Bo ya ko finga ba jalou na mir na nga mami na bino. Bo kote la nga te na mir na ba nga tape no kiko ba zo finga. O senti ke ma pate komi gri. Ya ya, ya ko repondre na mira mami na bino. Bo répondre na mira ba touté na mira ba jaloux so bo tala ba life na bango bo dinda la katité bo za la pena libanda ba life na bango bo tala penza ka libanda bo ye ba pe makambo wa commenter te bo tala libanda nde bo ba kambi ka ba tu makambo eh o manela ki to to banga mafinga poani pongelo we salanga ya mafinga yo metis ma fwati metis li soko bimisa na bana noto mona bilongi Josiane bimisa na bana no nyonso babela ka mitu wana na mwana no moko a metis wana omone na fingi bobo bi mama kasi Chantal yona na niati ona greviste mena oyamba la sima na yaki mingi mingi pou na rando a Suisse bana Suisse so boza yaki mwa respect na ya karo ero na linga na so parti pris ya ngambo moko po Chantali ake ngambo moko ngambo wana msusu so boza yiba respect na ba yaya na linga na kote la bino me kom bo manke langa pe ya karo to ota la bino na seki bino nyonso wa Monique ya fungoli piste na manela kitoko aye boya bo sala na ba video bo bima bino tu bo bima ba misala bo bima bino tu bo sala ba video na posa ba video ba Magali nga ku mutu na linga lokwa Magali mutu a mukusi azate mutu na linga lokwa Magali yo fosela nga touro senga permission na Facebook o sala nga ba live ya 6h du temps parce que 4h na ekwe isa inga penza to comprendre na Magali lo mama 4 edite ko isa inga te 4 ekwe isa inga te metam sou so komika na 6h di temps live tam sou na roko ya pou na ka net mo boy e Magali na mo bon na mi wala hein merde bablo mo isa nga ti na bat bo sale kira bato a kento na ka se ko tunga na finga kana n men zo ka ne bino moko bato a kento bata moté mama be bato a jalousie ba rande komi ba refoulé bat ba rande komi o pétition ba boto la bana se la bino passe ne na komi sa bana nga nga bota 5 na responsable moi je suis responsable je suis désolé so bino ba boto la bino bana men nga na boto la nga bana te pou na vanda na bana na nga siko problème na bino ni ba boto la nga bana problème bino ni Papa tu l'as banné, papa tu l'as banné, son tasse là il est cambo. Quand est ton fils à l'anabino? Quand est ton fils à l'anabino? Allez basu, papa tu l'as banné pour monter l'angoko, hein? Monter l'angoko baraka, bas combattant, bas soki na ni na ebité, bas ebité. Manuelo alekisi balongo langa. Si on monter la travail, bon Magali qui zengi ni amelo ko mukuse, monter au komalinga la na ba forti. Aye bina ko tangate, soki monter au Magali sora zo tanga na life na ko makam mamitié. Lolita le pika komi mami tu es trop belle merci Lolita de pika de moi vrai chéri soda makasi yo peno kote la rabango na base Lolita le pika calme calme toi kokota na base na bango te finga ka na mira mami na bino Anel ka ballon d'or alobi kumisaka bana na yo nguli se fera komi aigle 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 moi si foye ba kotanga moi si foye ba kotanga Magali so zo tanga na li kukumo ye bo tanga te ma kamuni ba komi oyebite. Boye ba kotanga te eh. O ya manela manela ozay mo amusala na nga metis. Yo metis li sokwa mama na. Wa ki mo amusala na nga komela nga titre. So na zo se makiye. Wana to che o parle yo zo koma titre. Ozo tale la mo zotine la nga ba video zo kata ba jalou na yo kabalobini. Atananga na o makiye pou na kota. Imbecile. Imbecile. Sikse boya yo nyama. Tala li bandi. Mwa sala nga li bandi. Tala li bandi lo wa sali nyama. Na ti ibino
on a zaï nango lelo vraiment yango wana Manuela banga mutu te se omoni Manuela nga ba komanda nga te nga na yaka selon motema na nga ndenge lingi so motema lingi na ye nga na liaka mbongo abana na nga po nga mna boti bana na ngai oh yo metis ka mutu ya mabe yo soki moye bana si ba koli ozana droit ko liate po sala ba crime ebele wana droit lia mbongo a social za probleme nga na liaka social na olia mbongo abana bafuta nga na social na mbongo abana na nga na zongi ndali suka la mingi te mbongo abana 5 tuna bato ba bota na kolie na olia mbongo abana 5 kala te botu na bato olanzi botu na bato olanzi manela liaka mbongo abana oui omo bando ye bana vie privé na nga liaka mbongo abana na bana 5 soko tuna bato baliaka mbongo abana 5 ba ye biso bana 5 na gagne a combien so na baki si sou 6 na bando lia combien eh yo na olia mbongo abana nga nose sika manela kitoko aliaka mbongo ya bana na ye c'est bon nazo lia mbongo abana na nga oui funa lia na mina iba zemi na nga pamba te ba papa ba kei mibali ba kenda na tika laka na mikumba na nga na otambula kala ma ba tala nga na ba nga lia mbongo e chantala ebi ne balia mbongo abana te chantala ebi ne balia mbongo abana te magala ebi ne balia mbongo abana te bino sobo ebi ne balia mbongo abana te mama kongo ebi ko lia mbongo abana te ya ngani problem na ngani ni hein ba jaloux mbongo abana pe komi sou injir mbongo abana komi sou injir eh metis ma foi ti metis li soko tala mu tala mu no kologwa li funi nyama no kologwa li funi oyebi olobate yoko la koloba fungola ah Manuela Jean Robert aboya balinga moi si tango yo sala rando il faut vibraka o telemika boy Manuela mu no kozo fungwa mate fo omoni ba yoko li sana bo mwana dia mu no ko fo iba ko fungwa mata mu zo loba yo eh yaya mukono yeye la bino nyo solisus o senti que non l'axe bino que moi si to azo loba il faut loba bien pour bat bazaba au talo plus de 600 personnes bazo la la Manuela non il faut ko yeba ko loba hein tango sa rando fo ba loba fo ba ko vibrer ozan affaire nan nan yo metis ka pena yo nan nenga pena Manuela kitoko yo yo ko sona la hein ko ran tanga na vandi la ko ran pourtant on sera rendu na Manuela faut loba moi bien ko yaka kana ba audio te na ba audio na ba audio man mo lobe yo kana kati na ko chiri cha yo na ko sisa yo Manuela na siso na siso e mo na komunote na linga ko te bon na yebi so na linga ka yo na nga metis ma soko na lukanga yo to lukanga ti e bon nga pe na Manuela ndi na vandi bo na ko keno wapi ngulu na ko keno wapi collaboration esili so muninga kima kiyo il y a problème, il faut soigner ça, il faut finir ça. Ko ya kande ba rando ba audio te. Atana mama bizengo ba neka ko soana ba audio. Eh ma sola fami, ngana opet wana biso ba fami, to zana li solo ni nyanga fami. Ozana ba nokoni. So ki ngana fami na biso to soani na bande ko, nga kasi na makambo bande ko na fami, so to soani na bande ko, to soani te. E ya rando te. E bongo demisere nga kout na pupula na internet. E salini. Yonde mto ko ya ko ebongisa na kati ya fami, so to soani ko. Toyo kana raté, suko toyo kana raté na bande ko nangé sali nini. Yo zwa bango vandisa bango na life na yo, ba ye ba leki ba bité metis kan banda lelo. Yo kominde ko na biso, ba bandi ko finga ngana yo na bango na pupula bino. Sala ngwe sala bien. Nga ba intimidara nga te nga ba yela nga makambu te bo. Fo ye ba ozana faire na nani. Na zolo bana nani. Na sala ba faire na sala cop na ba babate. Na sala ka cop na ba baibo loba. Moi si fo e ba ko lobo e bi ko loba te loba ka bien fungo la ka noko wana munene. Fungo la ngo bien. Liope prochainement longo la snap. Po couleur wana fwa pa ki tro na miswa. Sa nga mo miswa un peu flou hein. Vous comprendre na tiki bino ba na mami na ebi ke o ba ki mami no ko ki pe ba lisez été mami no mami no mami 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 no non non mais trop c'est trop net et loco le quoi ya métis il founi trop c'est trop donc stop calme toi calme za calme eh baba oba bambiaka ya rando na kati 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 bazo batumi tu ale yo loco moko bo o uta no soki wapi ramba malonga te osala na vie alo moni ke tena si sa Manuela o si sa nga kana mobali no eteni na eteni ya mobali o tete la yo bino ya eteni eteni mobali walo kwa mwa sala manje na nga otetela na fini bino nyos na na mosu na banga na wali nga na ye ba kombo nini bangi sanga na internet
Combo nini ban sanga internet. Combo nini. Combo nini o e ban sanga manela ki toko internet. Eza combo nani. Comment eza nani yo? Ban anga lelo nana posa bo komela nga mouto o nga na banga an internet. Na ye ba combo ne lelo. Na banga nani. Oh Manuela, oh banga, eh métis, tu as dit trop sire. Manuela, zo banga, nga yo Manuela. Yo ma, ah, toilette publique, wana ki zengi, wana ki zengi. Wana ba toilette publique, wana ba bizengi, wana ba za ba kome, ba ndumba e ba marchandise a rando. O mani ba toilette publique, na ma belle solo. Bango ba zala ba marchandise a rando. Donc, soko tindi ba onke, noko lala anam ou toubake ba lala ni. Donc, bango ba zale loko, te bo, bango ba zala ba fi a rando. Te moni, ma belle solo na toilette publique alliance soki nani wana omba bango baza ba ba benga bango ba marchandise ya rando donc au moins ba marchandise ba tiaka na ba grand car bo bo charger bango na ba car ale boke ko déposer bango pa mibali na ndako ba mibali ba o marié katakata ba katakata bango na ma belle solo ba komba lesbien bango baza ba fi ya rando te nga na posa mutu mo sala ka rando o ya pezaka o mutu ko ka te manela ko bangi neti nani komba nani. Neti wana mususu. Ha, alo binini? Fani wana binini? Alo bagi Chantal aleki bino tu. Me Chantal aleki biso na salite. Po ye moko na mfani. Aza minu ebele lo kwa masangu. Fani, ozana minu ebele. Eleki yo mingi. Minu eleke ebele na katia munoko. Ta, munoko. Funga fani wana ale longa bazoba. Zoba fani. Funga na munoko no bien. Chantal, c'est normal, ça qu'a manche vilaine femme comme toi. Fanny, minou, elle est qui est belle, na mounoko. Yo, mouto, komina, yena posana poupoula, Fanny, on a te mena. Yo, kaki de a rapport, elle loka loubaki. Yo, yo, Fanny, on a longoli moute, Fanny. Oza minou, elle est belle, c'est normal, yo, fona Chantal, boko kana. Oza minou, elle est belle, nombre de minou, na mounoko. C'est trop, c'est beaucoup, na mounoko. No, faut que ba bouka, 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 ba classe au minou. Donc, minou, no, de aso, bandika, o seko. Oro kimi, sa, ba, droit, m'pakas. Le roi, ma kaku, ba yita. Le roi Makako wana za le roi Lucia Fani minu leke bele na munoko. O manela kitoko. Fani. Fani yo. Fani Kembo. Matrice Zika. Banda mobali abo abala yo. Esende abala yo. Eh Fani. Na Suisse wana. Osi bali na mibali nyoso wa Suisse ba on marié tout. Okena ko fanya za la matrice plastique ba longola o matrice nyoso yo pena ko o mwen denga za ka tolongola ka matoko lo na kati ya Thomson yo ba longola ba babiloko nyoso ba benda na kati eza la mbala suka na yo soko za na rando na batu na bino a Suisse o menage ka tout le monde keba star a TikTok o koma danseuse. Yo ke na robi na pa fali kuna olinga ko kone ko ma danser za fali ba bengana kuna na sika ba fali ba repetara yo mwana poto yo fani fani kiembo ensende nzube fani akitala ka mwana poto vana na Suisse okita kini poko ma danser za fali ba bengana yo yo na zong selo concert o fali ba bengana kima ao kimo na concert ni mama sa salité mine tonde bele longi ma ben ya matufi nao fani kem donc lelo na e camarade na binote. Na yaki ka pona mutu nyo sabi ki na kati internet. Ta na tie misapi. Na tie libino tu. Ba dingwe tu e internet. Na yina iye ba nana pezara na internet. Ma yina ki tora na posa. Bo longo la nan nou ki zengi Amerika pezara te yo. Amerika zonga na Amerika. Zonga na Amerika. Zonga na Amerika. Osa la rando na bat na bina ba Amerika. O komprende o peze to wa mukiye. Nana posa na mona nana pezara. Neti fani minu e longwa. Fani minu e bele. Fani osa la rana sida. Fani sidatique. Fani, sida oza nango. Yo kuna na mabole, bambanda. Fani, mobali wana. Bozo, zela. Anelka, koma mobali ane ekima nga. Fani na Chantal boza bambanda. Pobo kabola soki bozo, zela. Ah, kongo ekimi nga. Anelka, komela nga kombo ya. Ya mobali alala Chantal, alala pe Fani. Yo Fani, mobalo, oyo fia, fia kishasa. James Bond azana e 007. Mobalo ya zana zaki mobali na osko. Bo sele kiri ya ba trio bambanda. Bo lingo beta diyo bambanda. Bozo. Yo. Trésor Bozo. Merci. Merci ba chouna nga. Trésor Bozo a siba Chantal a kima. Chantal koma ko menase Trésor Bozo. Sko Trésor Bozo wana abana ko lala. Fani. Fani Kembo. Sko Fani Kembo na Chantal, c'est normal boza ma passa pour bozo la la bino. Sko yo Fani Kembo, sida o bazolo ba, ma bole azana sida. Kasi Fani Kembo e uti kunate, boka bola na mobali wana o bazo bimana ma bole azana sida. Yo Fani o bimana mobali wana azana sida. Sidatik, yo.
Fani ke mo kanga masoko no kanga li funi no. Nga naza lidindo lite azo ko lobate yo keba. Yo. Yo fani yo. Keno bongi sanon minu. Na peso defi yaro seka. Seka. Fani ke mo yaro seka. Seka na kamera. Tala minu lo ma sangwa jone bota bote mata mata li kolaba ninga nyama. Muno solo. Na tiki binwa. Na na moto banga. Po lelo na nasa diyo mtu nyo sa mouni ke na banga ke. Na lina ya rando na batu ba peza. Na nazo pesé l'internet na na posa pena bino tout foboya na bo bo sangela ngana no po yango mte sala mukba benge ya idi to bunda debo yido be uyu kacha ba américain John Cena po John Cena ba sangela ka e yo ba mitu rouge Chantal Bolé bembe no na trésor trésor a Chantal Bolé e bembe no tiko tiara mitu rouge na na posa na mona edingwa internet yo po bobi bobi tiko longo na metis wana za ki zengi bo longo lena. Combo nini ko grimace nga combo nini oboye nga kuto signer compétition signer ma bolo ba signer ma bolo ba mama bino tu ba bo signer ma bolo ba congolais tu ba signer signature ma bolo ba mama na bino na ba faux compte na bino na na posa na yeba banani ba lengi sa Manuela Kitoko banani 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 ba bang sa Manuela na yeba lelo wa lai bilai. Pourtant, ma kota na zonga na milimu. Na nga zonga na bino na milimu. Nana bang sa manu na internet. Nan. Nan. Magala zoyo ko la stage ya roloba. Me oyebi po roloba. Te magali, ti se pa parle. Mama kombarando, ti se pa parle. Te grasi mbis wana moutou na nga. Yo mouto komi grasi mbis. Te nga sepe la na grasi mbis tanga palo la ba jalou. Grasi mbis na za moutou na nga. Te a jamais problème na grasi mbis so la bien. Nani, kombo nini, nga za posaka na eba ka edingo internet. Ope na kolo wake, Manuela, nani yao tele mananzela na nani? Po nga bimisa misu, tama bimisele misu na chile no manzara po, na ocha manzara pena jura ngo, na tsela binu manzara na bimisele binu maduso zole fungwa minani. Ah, Nel Kaboniko, batu musu bazanga makambu. Omoni muto uchi kombo uchi okoma, nanu. Nanu na moni ya bimimo bimba, te na ozela bima mo bimba, nanu mtu wana bimite. Nga siko na okende na bato yo, te, meye na na fingi nga te, to olo ba na bato yo, bo yo ka nao bien. To yo ka bien. To yo ka nao bien, ah, batu na nga, ba na mami, omoni tan to olo ba ke batu, na vi fosa la rando, na mtu wa finga yo. Omoni na vi, so ki mtu wa finga yo te, ko finga yo te. Batu botye wa kombo de botye bele a obo kuma. Manuela bino kitoko. Azalara zo bate lo kwa Chantal. Azalara zo bate lo kwa Magali. Ifo finga mutu a finga yo. Ifo finga mutu a cha mutu na likambuno. Peno moni ke ea mwa cha tindi ka cha kali. Batu wana siko te o loba. O pena bino bo mona internet e mona. Ke mutu wana pena mekaka mekaka. Siko neti mutu komi rafi na lekana wana nzela na ngate. Na otumbole po ane. Yo muto lo bina nga ya yo lo bako tindi makambo. Obi kena go fingo bêtise. O manga so na komi na niveau. Ko ye la nga kute ya yo lo bako tika ki angona verse nini. O lo bako tiki na ope sa matea. So ki muto opese te na rando na oya na pesi conseil. Me so ki na moni muta li nga bunge la nga na bunge. Le ko ye la nga ba jete ya yo lo baki. Nga na ya na bina liboso. Nga na bote ona sumba o. Ko ye la nga ba jete ya yo lo baki. So reza o mono sepelte bima. Sor isi. Pota ba finga na yaya. Na mona jamais kombone en yaya. Mais ya ya te na mona ote. Kaso tete le sina finga ke eteni ya mobali tanto lobaka eteni ya mobali magalaza na longa grand père eteni ya mobali za la kotete la so monika na cheka eteni loboko na ngetenga miboy lokwa mtu anga bela ave se za kotete la esa ka mtu musute. Mutumwa akomi kombo. Kombo komi ya zozo 007. Batu nyonso si ba diembelie. Batu nyonso ba komo finge. Nga siko Manuela. Na yara ko finga mutu akomi feble te. Nga la finga apena mutu na moni ki opeze. Ozo mona loko oza danje. Neti magali lo mame loko mwa mkuse. Kingo lo rama binda shaka kongo. Kingo ba singa. Magali longo la naba nyantaba. Bazate, mutu azana ete na mwi mutu azate. Siko na reni na sobo sangani, mutu azala mwa makelele batere zo sila mwa na popi mwa na bitende zala mwa Josiane.
Ouazara moi, à l'Ekana, et à moi, à commissaire, à comment ça. Josiane, comment c'est l'émission? Josiane, comment peut-être ça va conseiller, Josiane? Lamborghini qui zengi, hamburger qui zengi. Wana ndumbando qui boula mon gando. Nga azana moutaro banga, tata hamburger, mon gando. Hamburger, nangina l'axe l'eau mobo, yo, hamburger. Namone l'eau mobo l'eau babra samanila banga, oeza fia rando. Hamburger. Tant on a somba sac à Gucci, na yeba ote. Mais ceux qui payent un topé, ça qui est un bon, on a son basaki à Gucci. Na lia yombongo, nan ko, na melan